merci et pas Nzambe. Nazopesa Nzambe merci pour permettre journée à l'élo Toko Mayango. Tolobaki que na kota la ndenge 2020 eleki tokoko vanda te totika la kimia tolobaki ete bon Dieu a fait grâce et c'est ngeli tolia tola qui s'appelle gratitude na biso envers Nzambe na biso bandeko soki to préparer ki journée oyo ezalaki pona mwasi moko oyo Zamba balora ke lo ngatali ye na libota na ye. Po ebele bakundami na 2020 soki to landi si bien ngana yo to okusa na te na bosanga. Ezala ba mama pasteur, ezala basali na Nzambe, ezala bana bilenge. Vraiment soki o landi bien fi na bango ngana yo to okusa na te na bosanga o bazalaki na ko. Mais Dieu a permis qui est partout à Bongo Bakundama. Yawana biso tolobaki tokoko tikate tole qui sa janvier oyo ça que to songa na source to ya kopesa ye merci. Yango to préparer ki journal lelo. Yo oyo zaki lokasa okangi motema te otiki ndab ya weza papa bola yo. Na église na biso pasteur na biso biso ane o eza ya couronnement Nzamba couronné yo na misala nyonso salela Nzambe na bataille nyonso luka Nzambe te 2021 Nzamba couronné yo Nzamba kausoma ya misu Nzamba sekisa yo kimia ezala partage na yo vraiment tozo senga motangi asunga biso Tozotemba Nikoloto honoré Liloba Nzambe Psaume 116 verset 12. Ce qui peut pas interpréter les Psaumes la lingane kozalelo kwa malamu mingi. Psaume 116 verset 12. Amen, amen. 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 Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Amen. Parole du Seigneur. Maman, lolenge nini na kokyo zongisela na Nzambe olamu nyonso asali pona ngai. Mama eza mutuna. Bengo fandi wana na ebite nini Nzambe asalelaki yo. Nakali na temps oyo tolekisi na ba confinement. Tangu toye ko reprendre église. Tokutani awa. Otani ba santé oyo batu bazalaki na ngoma na lobi non soki Nzambe azala mutu wana aza ya kopambola. Malgré temps difficile mais au moins na mama bonne santé azan nzoto bien donc otali bolobi Seigneur est-ce que mutu oyo ndenge mokili mobimbezo lela yeba lelaki oui alelaki mais elongo na Nzambe ata mutu alema tende nzoto ezoyaki kini ezozala malgré makambo ngo mupepe ya makasi ebeti mokili na oti modératrice alobi tozalaki confiné ezala bato bakimaka amoni pasi ya azwi ya elibota kini azwi ake embargo ezalaki oui embargo ekotaki, il n'y avait pas d'entrée, il n'y avait pas de sortie mais malgré embargo Nzambe atikaki biso te azalaki kaka Ebenezer yango na motuna oyo mama na ngai mituna na motema no nini nakoki kozongisela na Nzambe ndeko na kata kozotala bana na yo baninga bakufeli bana na ne oyo bakundi tangu yo zotala motema no ezoyebiso nini ya spécial oyo ngana yo tosali oyebi nazokamwa komona mwasi baobenge na journée ya boye mama oyo atikali na ndako je ne sais pas na ngonga oyo motema nde ezoloba nini to mama oyo avandi aozela ta mosusu etikala 30 minutes atelema azwasaki mbango akotawa mama oyebi te nini eza basali tomiyokaka pasi mpo na mosala na Nzambe totalaka bolamu
tolukaka nzambe napambolaka bamama ya prévoyance ndenge baza napambolaka babetaka mulawo ezambe mako soki bato baza na misala malamu tozela te soki baza te nde totatolango te bamama oyo malgré age na bango partout totambolaka na bapulu omona bamama oyo esalaka nde esengo nalobaki te journo eleka te na obetisa bamama oyo vraiment esalaka bien natunaka nalobaka ata na kati ya bamama na biso topase nini lobi totunaka te na mitema na biso lobi tokozala wapi tomitunaka te soki tozonéglige oyo eza mosala na nzambe soki tozoreconnaitre bolamu na nzambe te bible ezotuna david azotuna quel rendrai-je à l'éternel nini yo okozongisela nzambe bateyaka biso mokolo mosusu awa batuni biso eske soki nzambe aza na nzala oyo oyebi biso amen bamama te nzambe ayoki nzala akoki koyebana ayebi biso ke nayoki nzala akoya te mpo nyonso ye moto akeli yango mais yo oza na intere ya koluka nzambe oza na intere ya kobanda koluka koperse ata nzoto no elembi otelemisi makolo na makasi olobi makolo na ngai tookeluka nzambe mpo bolamu na nzambe uta na botama ti lelo na okoka koloba ngo te amen bamama tosalaka pete tala génération na yo combien bakufa tala tata ozalaki otanga classe ti lelo ndenge opali opota combien bakufa lelo ta mosusu ozokonte 60 ans lelo 50 ans 40 ans 35 ans 30 ans est-ce que bato oyo obotama na bango bazali mais yo opesi nzambe nini que rendrai-je à l'éternel nini ngai nao tokoki kozongisela nzambe tozongaka nsima mpo na nini so eza mosala na nzambe mama na ye koyebi so 2021 oyo motuno etikalaka na ngonga nyonso ata ozalaka na ntite moko quelque part kozonga nsima na mosala na nzambe te motuno oyo esongaka na kati na yo soki mosala na nzambe etelemi omituna na kati no na kozongisela nzambe nini nde nafandi na ndako boye nakelo sambo te nazongiseli nzambe nini amen mama nzambe mpe akoperdre nini nzambe operdre eloko te azaka na ngwende na ye atikali nzambe mais yo ozoperdre potango yo osalaka geste ndenge olongwe ndako boye peut-être ofuti transport mama nayebi soki eza sécurité na yo oyebi te mosala osali lelo nini nzambe ozongisela yo tu ne sais pas omona ngo kaka boye peut-être oye mpo babengisi yo c'est bien mais tika nayebi soki makambo ya minene kosalema mpo yo honore nzambe jamais moto honore nzambe atikali kaka ndenge azalaki jamais yango nazobonde lelo na 2020 oyo 21 oyo mama baforce yo te yo deforce nzoto na yo yo force makolo na yo yebisa motema na yo tosa nzambe tosalela nzambe mosala ata oyoki sango eza wapi force j'ai béni le Seigneur mama nanga moko ayebisi nga alobi mpo na 2021 na otrace programme na bia Seigneur gloire à Jésus po eza na bato baososola ke na sa moyo oyo mosala oyo eleki mosala na nzambe eza te il n'y a que l'œuvre de Dieu osali yango mpe efuti yo ndenge oye kosala yango wana oyebi lolenge ekofutelo te me nayebi soki ekofuta yo yango nakozongaka nsima te nini tokoki ozongisela nzambe zongisa makantina na ndako na yo lelo ta mosu nde oyo ozala nzambe asasali yo ngolo so obalisi bana na yo baboti ovandaka bozomona bakoko no bazobaluka eza na esengo ya komona wana te mama eza na esengo ya komona wana te moyebi moko ayemba alobi apesi nga esengo oyo mokili ekoki kopesa te oyo mbongo ekoki kopesa te oyebi so ovandi boomona bana oyo boti epesaka esengo moko oyo ate oza na bamiliare miliare ekopesa yo yango te me nzambe na lola apesa biso yango ya ofele asukitika na kopesa biso te akomiti na bana oyo biso tozobota mama eloko nini ezoretenir yo mpo ozongisela nzambe le fils de merci amen mama nini ekoki koretenir yo bon toza nango toloba te na milobelaki nalobi Seigneur il y a des fois bapesi facture ya mai to ya courant mokolo mpe lopango akomi koloba te
date sekoki bao bafuti te soki bayekaka kokata mai yo bango nde bakofuta bapenalité mais soki ya mai na ya courant tozokoka te ebongo pema oyo est-ce que tongai tozala capable ya kofuta mpe mokokisa 50 ans tongai tozala na capacité ya kofuta mpe mokokisa 60-70 ans te tongai tokokango te nyonso tozobika na nzela ngolu. C'est la grâce de Dieu qui est la source de vie. C'est la grâce de Dieu oyo ezotelemisa biso yango na mama na ngai 2021 ezala année mosusu ata oyoki babengi pulwate ata oyoki nini salisa makolo na yo mama ozosunga biso mama toza na ngonga mingi te tozokima nsima ngonga na biso mais tosloba essentiel zwa Esaïe 38, 16 na 17 toyokana no Esaïe alobi nini interprète biso toyokani lobo ekota na kati na biso. Esaïe 38 verset 16 na 17. Esaïe 38, 16, 17. Totani la pauvre na Yesu. Amen. Seigneur, c'est par tes bontés conduit de la vie. Car par elle que je respire encore. Tu me rétablis, tu me rends à la vie. Voici mes souffrances, même sont devenues mon salut. Tu as pris plaisir à retirer mon âme de la fosse de néant. Car tu as jeté derrière toi tous mes péchés. Amen. Amen, pa maman. Amen, femme brillante. Vraiment, na évité. Oyoki lilobo na senga ki ba interpréter pour ekota. Zamba tali bambeba to salati. Soki zamba tala ka bambeba oyo ngana yo to tamboli na mola 2020. To ngai to mona molamu na zambiti. Zamba tali mabe na biso te surtout biso ba mama. Mama koki kozala na sololi. Nde toza boye na mama to sololi sikoyo. Apesi mukongo mama Yvette aye to bato tonga. C'est ça mama za bongo ata a prophétisaka ata sambelaka ti bilambe sopola koto partage à maman mais maman wana soko otali asa déjà 50 ans l'église maman zoye batenzela nini nazokenda so nzamba tali mabungo biso tozo sala du jour au jour so nzamba tali bambeba o moi si mon Christ soki akutami ata na zando oyo place ateka akomi mpe mopagano neti bapagano nyonso akosani ke ye aza servante asalelaka nzambe lolenge ye akoti me nzambe azoloba atali bambeba na biso te me arenuvele bolamu na ye ebongo mama na ngai po mbeba oyo tosalaka du jour au jour nzambe akokotika ngai na ona bomoi te po bible ezoloba salaire du péché c'est la mort mais nzambe atengaka compte te nzambe atengaka te tozosala mabe mikolo nyonso tozosumuka ozongi okiti Seigneur pardonne nzambe alimbisi mais mama oyo mpona korendre action de grâce epa na nzambe c'est difficile soki mosala na nzambe ye eza deuxième position apesi raison mama na ye koyebi biso 2021 oyo nzambe aza na posa ya raison na yo te nzambe aza na posa ya bamakambo olobaka te mpo asala mbeba te mpona kopesa bana asala mpe mbeba te ndenge apambola na libala mpo age oza nango bamosusu baza na banzela baolata bakola baoluka mpe me bazwi te me yo ozwa asukisa te azokoba na kosalelo verbe na yo wana te tondi te ekodeborde me yo mpe sala pa na nzambe sala pa na nzambe kozala lisu matindika te ane oyo eza ane ya couronnement tozala réellement couronné tosaleli nzambe toluki nzambe malgré bamabe na biso mais ane oyo to mwasi misongisa ozala réellement couronné ezala lisusu bajete
pour oya l'église et c'est ngeli tolanda pour ya boye et c'est ngeli kaka basa batata crédit ba te ane oyo nazo zongela yebisa makolo na yo to sa Nzambe motema na to sa Nzambe to sala musala na Nzambe poko mon eza yanga ya yawo Nzambe ba uti koyebe pa mama Yvette apesi biso ngo asimbisi nde kutu biso pona tanyo so ya ndiko arraché azwaka na ye mutu pe ya kotelemela ye azate amen ba mama mais totika kosala pe mabe amen ba mama mama moi oya tanga ni mwasi totika pe tolonga pe na stati wana yake biso nde totongaka biso nde tofingaka biso nde toyinaka ezala basali na Nzambe totongaka après toye mosali wana tienyo kabo malédiction amen mama totika makambo wana Nzambe akurone biso totika babiloko ezanga tina Nzambe akurone biso misalo zosala ekende pamba te. Je me rappelle lobby dimanche à lobby pasteur na biso te biso à lobby Nzambe a témoigné batu misatu nani azo se rappeler amen nani azalaki na guide amen Nzambe a témoigné ki nani a témoigné Daniel a témoigné Job a témoigné Noé c'était profond à lobby pour batu oyo bakendaki na Nzambe tina suka mais à lobby Nzambe abenga David l'homme c'est l'homme en cœur pourquoi témoigner était kende yo na peso exercice ke etango ni ne salaki ke ba témoigner David te Salomon kutu koloba te Nzambe apesi ye nyonso oyo alingaki so tangi Bible ezala mutu ozwaki bozwi lokola Salomon te mais fin na ye ezalaki ndenge nini mama obakangama na Nzambe kala osali musala na Nzambe kala mais Bible ezoloba vaut mieux la fin d'une chose que son commencement et réalité bateraki biso lobi ezalaki tellement profond na lobaki lelo kape na yebisa yo ozwi tamulayi ya kosala na Nzambe ya kotambola na Nzambe ya kozala na Nzambe mais na ye koyebisa yo vaut mieux la fin pour c'est la fin qui justifie kolemba te prends courage percez lisusu komba sala koleka oyo ozalaki ozala po suka na yo Nzambe atémoigné elekaka aboye te basacrifice toosala ekende pamba te mais tozwa quand même motole kowute ba na Nzambe mais mpona tokóma na niveau wana bandeko torevoir marche na biso na Nzambe c'est très important marche na yo na Nzambe intimité na yo na Nzambe conscience na yo ndenge ovandi wana oyebi nini yo ozalaka capable ya kosala ezala na foyer na yo ezala na bisika ozobika bisika ozosala oyebi nini yango esalaka te epekisa yo ozala na intimité na Nzambe mais na ye koyebiso na pokwa oyo lisalisa quand il y a la vie, il y a encore l'espoir. Lokola pomme ezali, ozana ta ya ko réparer. Ce que ozana ba, oyo ezalaka ke oh mama kingani ngana ko bisaka yete. Oh mama oyo ngana yesi makatete. Pour l'année 2021, zala déterminé. Pour mi kota na kiti bate. Ce que le bisaka ngana lo biso na ko. Ce que kibaka ngana ko kipe yo na ko. Obandopona nga pe na ndaku na yo na ko kobenga na nga pete mais objectif na nga eza moko tozala sauver na nga na yo bandeko nyonso tozokourir c'est pour le salut des âmes eza ndelo mosusu tooluka te mpo bozwi ya se ya mode ezoleka nango amen bamama bozwi elekaka mpe mutu bakundake na bozwi na ye te soki ezalaki bongo nde ebele bakunda bango na bamabangu na bango mais souka tolukaka ya cimetière pona collection que vanité de vanité tout est vanité luka ozala nde en communion na Nzambe bima zoba pona 2021 ndima babengo zoba mais yo relation non na Nzambe ezala bonke amen ba mama toye kosungana po toyebani ke toza basi mwasa ndimelaka Nzambe makasi mais pour la kosumuka azalaka prête mais tozana makoki na nzela molimo na Nzambe akokisa biso
totika biloko ezanga tini babiloko ezanga vie totika yango tosimba o eza essentiel. L'essentiel pour moi et toi c'est la vie éternelle. Amen. Mais vie éternelle eza muto azosumuka te ya kosimba yango mosumuka kosimba yango te toluka sanctification. Na sanctification ndima babengo zoba ndima babengo pie azala ne yuma amona na ane atteindre niveau bataille azala kate oui nambi terre à terre mais yo nanga tomona nzambe. Amen ba mama Marie tozokoba otandela biso Psaume 25 verset 3. Malgré bolamu na nzambe na oti kotuna awa 2020 oyo nani amoni loboko na nzambe te namoni mutu atomboli loboko te mais yoka iloba na nzambe ndenge ezoloba. Psaume 25 verset 3. Psaume 25 verset 3. Amen. Tous ceux qui respirent en toi ne seront point confondus. Ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Amen. Amen, maman. Infidèle sans cause. Maman Zamba Saliomi. Zamba pesi yo bomoi. Zamba pesi yo bambule bele. Zamba sungi yo. Zamba tile lo na oki ba témoignage ya mususu nzoto ezo sala na mani. Ba ma plomb kilikili. Makambo ebele. Zamba bikisi, Zamba lokoli ba poisson, Zamba lokoli biwa, ba mususu kutu ba bela kata ba coronavirus oyo. Mais pas condamnité. Pourquoi nous sommes infidèles sans cause? Zamba zotuna mwasi. Pourquoi ngana yo tozaba infidèle sans cause? Omoniza bisika oyo tika Nzambe ataka wana ozima. Tiku kolo yo kosonga. Mais mabeza nini? Tako zozonga wana eko se ozongi. Ya yo pe no sezoni simo bandeli lisusu. Oya chanjaka te. Zambe na biso abombo na kate. Alobi oya koluka nga na kolitanisi. Ope akotika nga pe na tikiye. Bible lobi tozaba infidèle sans cause. Na évité combien de pasteurs nous avons de la popo ya losam. Na évité. Ata biso aw. C'est presque chaque jour. Au pasteur na biso azoni tungisa. Po yo oya losam. Ok, pour la koya losam wana eza intérêt na yo. Balakisa mama mususu na pongi. Kokota kaka kota ka aw. Nzamba emission na sécurisaka yo. Na on sécuriser libota no po yo kitaka l'église. Refuge à sauver les Nzambe. Mais pourquoi tu es infidèle? Bible les ont déterminé que mutoza infidèle mais cause exacte. Pour la Nzambe elle. Mais pourquoi tu es infidèle? Tu es la février. Pour ma cambone. Et quand tu as les bandelianes, tu as changé. Maman batindi kakayote pona osale na Nzambe. Batindi kote pona kopesa Nzambe. Batindi kayote pona kokoma église na yo. Po liloba na Nzambe zolo batayo telemite babange koteli. Mais yo kozwani biso libange telemisa Nzambe. Libanga neza libanga te. Zamba kotele misata mususu inconnu. Atelemi asali musala o esengelaki yo sala. Yo tikali kidibo lobi Joka ndenge na sali te Nzamba zali na capacité o tele misa ona moleka sala makoki te oui Dieu est capable. Mais azo senga biso tozala bato toza fidèle ba na ye. Po Bible lobi so toza fidèle na makambo amike ngaya o Nzambe na kopeso makambo minene. Bande kotolo mana kidiba. Jeune femme longwa na kidiba. Oyebi te ane oyo nini Nzambe azokomisela yo. Mutoko tiso suna kidiba te. Ngana lobaka nzela. Soki nzela matiti ezate. Eza nzela mutu nyonso azoli. Matiti ezate. Mais soki nzela wana mutu oleka lisusu te yaya na ngai. Nzela na matiti ekobota. Na eko yebi so na
okutuna vierge okozala témoignage na kati na lisanga oyo mais yo zala fidèle nazobeta sete zala fidèle nzambe soki moto aluki ye nzambe amitalisaka mais soki yo otiki nzambe mpe atikaka moto zala fidèle mama zala fidèle elenge 2021 oyo tokozala couronné le 31 tokozonga kaka na bisika oyo tokoya kotémoigne bolamu na nzambe mpo ekosuka te nayebi soki verre na yo wana ate eza na katikati ekodéborde mais yo zala fidèle fidélité na yo nde bouclier oyo nzambe akopesa yo amen bamama mama Marie tokende vraiment natika yesu na miniti mokie tosambeli zoela biso Luc 17 à partir ya 12e verset toyoka nanu nini lilobo ezoloba Luc 17 tobandi lisolo oyo bateya biso yango mais lelo nzambe ekasala biso grâce oyoka ngo na lolenge mosusu Luc 17 12 Luc 17 verset 12 totangi na kombo na Yesu. amen. Comme il entrait dans un village, dit lépreux vinrent à sa rencontre. Se tenant à distance, ils élevèrent la voix en disant Jésus, Maître, aie pitié de nous. Dès qu'il les eut vus, il leur dit allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils furent guéris. L'un d'eux se voyant guéri revint sur ses pas, glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba sur sa face aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était un Samaritain. Jésus prenant la parole et dit les 10 n'ont-ils pas été guéris? Et les 9 autres, où sont-ils? Ne s'est-il pas trouvé que cet étranger? Merci, parole de Dieu. Amen. Gloire à Jésus. Merci maman pour yosa ingratitude. Amen maman. Merci. Vraiment la question merci. Pour yo kozala compter parmi ba neuf oyote. Bible lobi boye. Bato bazali na malade ya mama. Malade ya mama eza malade mabe. Quand ndenge to ki mama corona. Ya moku ezalaki soki oza nango. Balokoli yo libanda ya mboka. Donc il faut que le musika bisika bato bazaki o bato vivre yo. Mais bato oyo baye pa na Yesu. Yesu ayebi bango bokende et pas ba sacrificateur lokola lelo toloba ayebi bango bokende pas ba pasteur na kokendaka ba constater kaka ke maladie eza lisusu te mama tala na vie na yo nini yawe eza basasala na yo kati awa ba licencié na yo ki awa bana na yoki ba maplom mibale misatu na yoki ba poisonner famille mobima mais baza en vie nini za basaleli yo te mais Bible ezolo baboye bato yo après avoir constaté que babiki babosani kozonga epa oyo abikisi bango tala likama oyo biso toza nango mama après avoir kosambela butumba oyo Nzambe sunga bananga Nzambe ya mibali bazwa misala Nzambe bana nanga basi babala elombe nanga bali ya kotili bala zobota te Nzamba lola yoka mwana mwaso ya bota Nzamba kangi motema te abaloli elongi atali mwasi oyo me mama oyo bana bazwi musala ya kokende poto bakei ya kosala na ba entreprise ya minene basali bana o batiki mama na bango te balobi mama na biso une femme de prière une combattante
asalise eza grâce na ye nde niveau au biso tokomi bazwi soki tipe soki nini mama komi kaka boye na vola mama moni église ne komi mabe alobi ngai esengeli akeleka na nzungu ya monene yo bosani ingratitude mama moni ke dime na ye faut pas pasteur ne akomi mokie pasteur ne akomi moto ya mokie pasteur ne azangi nguya mama komi oluka baeglise ya minene akomi oluka bapasteur oyo bayebana mama na ngai tozala bafemme insensé te tozala bato bayebi koreconnaitre bolamu bazalaki 10 mais moko kaka nde azongaki moko pourquoi nazoyebi biso likambo oyo mpo makolono mibale ezala ngwi na place okutami kosala erreur te omoni oyo azosungo lelo azoteya yo butu moi oyebi losambo asalaka te mpo na yo mais mutu mosusu akende kose réjouir te mpo na partage na yo mama na ngai zala mwasi ya mayele bisika oyo ovanda nde bisika lipamboli lo ekozala bisika oyo osalelaka nzambe nde bisika mpe nzambe akontaka yo kosazarde te kozala neti banef te bazalaki 10 mais nzambe atala lobi nef bake wapi que Dieu soit loué yo za mwasi ya mayele olobi te lokola nayoki mbela ya action de grâce nakokomikanga te nakei nakepesa nzambe merci nzambe oyo yeli kopesa merci azala eyano ya bituna na yo nzambe oyo ye kopesa kosala signe ya reconnaissance 2020 oyo asekisa yo ozala mwasi oyo kolela lisusu te 2021 oyo ezala ane oyo vraiment akorone biso na baniveau oyo ata biso tozosakane te amen mama couronnement oyo ekosalema kolalisa baprincipe oyo ngana yo tokotosa liboso na nzambe mais eloko nasengi yo liboso to néglige mosala na nzambe te amen mama na 2021 owele na mosala na nzambe quel que soit niveau okoki okutama quel que soit place okoki ozala soki ozalaka partenaire koba soki ozalaka na nettoyage koba soki ozalaka na suivi mama nanga kangama na mosala na nzambe nzambe wana mokolo mosala alobi il fait toute bonne chose à son temps mais nga nazoloba mpo na nga 2021 nde temps oyo esengeli mpona koroname na lolenge na badomaine nyonso akotika domaine ata moko te ezala epa bana ezala epa mobali ezala na misala vraiment esengeli nzambe akurone amen mama mais problème eza nga na yo couronnement na biso tokozwa yango mais biso na nga na yo toluka kosalela nzambe amen bamama vraiment nayebi ke natika na miniti moke tozwa temps ya oloba maloba nayebi te ndenge olobwaki na ndako elo nini oyaki olobi ndenge okende action de grâce oyo so napesi nzambe na nga merci nazosenga ye boye je ne sais pas mais mutu na mutu ndenge aza wana ayebi eloko nini na 2021 ata mpe tooloba tokozala couronne ozala couronne na nini apart ville éternelle toozwa na sango toa na babesoin nayebi te nini oyo yo koluka epa na nzambe otele likolo mama na ngai nayebi te cet esprit asunga yo kotakabana te toa liboso ya nzambe prends courage telema ozobana deja komedite na kati ya motema na yo bayebi baleka liboso baotindela biso nzembo ya méditation oyo ekomema biso liboso na nzambe mama nde nazoloba boyo yo deja ozotelema likolo ozokende deja kopense korealize otali nini esimbaki te mena na ngonga oyo yawe nzambe yeyo atelemi azotunda yo olingi nasalela yo nini okolinga nzambe asalela yo asasali yo grâce okoti 2021 mais apromettre yo ete okozala couronne nini sikoyo olingi couronne yango ezala ya nini motole oyo ezala ya nini olingi nzambe asalela yo vraiment ozokende ozobanza yango na kati na yo okoloba maloba mpo na 2021 bayebi na biso
biso na loyembo oyo ekosimba mitema mama oyo aloba maloba asaka mpona ane oyo 2021 aloba oyo nzambe alingi asalela ye. Notre Dieu est présent na kati na biso. Bible bisika mibale misatu basangani na kombo na nga na kati na bango. Biso nde tozala toleki mibale toleki misatu. Kasi nini oyo olongwaki nango ndako oyo oyaki nango na bisika oyo nzambe akotala alobi te lokola asali geste oyo asali part na ye nga mpe yaoyo nzambe nakokisa part na nga. Mama na nga nzambe apesi yo temps banda koloba banda koyebisa nzambe banda kosenga nzambe 2021 oyo asalela yo nini. Oh Seigneur merci biso oyo toye nzambe na nga.